Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ba maboma vraiment nde bozwa biso basali bafilme ya porno boyeba yango te nga mona yango oyo oloba na basali bafilme ya porno oyebi bien mais otia makelele ya pamba na tv na ntanga akoma na demati mpo osangeli te ofuta bie te mpe soza mpo osali na kino obeta yo loba nani comprendre oloba wana oloba n'importe quoi wana keba eh osala sentiment na mosika osufri na lwanda zonga kini ah poso na kini to je m'en fous de cuisse de poulet po cuisse de poulet soki acomprendre ko babiloko nga na oloba te aloba te bango tous bazosala sentiment mpona bamona bango ke baodefendre eloko moko boye je m'en fous de ça nga na fivete mama naodefendre na ndenge nanga mpe na olonga ti nasuka nga nga oloba mpona yo nono ser na nga yo basala wani kuna na récent basala nini na nini basala bato nini kuna bino basala bato nini kuna kama oza nyama manike awa oza molili oza mabe tema nanu Tivete mayamba Yama nige ningisa na boye libaya Ivete mayamba Ivete mayamba Eh Bambo mopende ozoka yo mopende na nga oyo 4 partie nde likolo na ata oyo kamera so eza monene ata oja na kuta eleki yo faux chéri mama mokolo ya 60 ans na age na yo eza nakita no seke guti mpo aza to madame guti na telefone mama soki obotaki mwana lokola nga na biongo ozali reza mpo nayebisa na ya liboso na oyeba no nga fisaki nde naza bo yo na ngai nakozala mbeya mbeya mpo na age na yo mpena mama age oyo na internet azala te so ozwi fivete mayamba mwasi mbinga kano na cheri otani mabeli kano na cheri ozwi binese kano na cheri ozwi jael sho karine mokonzi site badoli bafille tu kano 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 moto age no ate mpo oyela bandaka bato tu yo finga neti kofinga tata shaka zulu oyo nsambi na nga moto akulaka milinga mama na problème mabote mama ye monoko nanga eza nde moko cameraman bina no monoko nanga bina monoko nini Ivete Mayamba, Ivete Mayamba, la, Ivete Mayamba. Eza nde moko. To mosa nzala oyo sope kaka belanga pesanga sombelanga mukala ofinga bato ofinga internet mobimba omoni yo nga nga afingaka te agere na nga te mama nga na moto bituma nga na moto akuma omoni nga na omona yo mama omoni nde nsuku yo pasi tindaka ata mwana mwa mobali to bapanzinaka kaka na mwana mwa mobali oyo basikoyo grandeur na comprendre question nasala nini na vie tindaka mwana moko ya mobali yo kutu mpe na osimbo te na malanga moza ebemba otelema yo na couleur na yo ya nzoto wana lokola mosusu da formol wa couleur ya mabele baboto tafona kona fin koko etya mascara bino kaka ebembe so batyaka konto na zolo kela ah. Eh. nalobi boye hmm. olati comme les autres kalozo elati yo hmm. to momoso elongi finana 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 mwa mokolo baride ekati boye yo bolima na babia na osala 18 ans na babia bobana botala bango na trop botala bango quand osala 18 ans na babia nazo verite ko nzambe bakosela moyi makambo eh. soki oza vie ayebisanga wana yebi no mama koko ya mokolo te abananga fivete omoni nga nde nayina mama ya prince wana kuna nayebi te prince te nakanga ye na mobali na mbeto na ndako na nga alala ye je te dis aflaka deli aflaka deli deli journaliste ayokaki somo jour wana mpena omona ye pasa monoko solo amaniki ye oka mpena solo monoko maniki mapeka solo ta mwa lisoko alokwa motema ngwi tala mwa nsima lokwa fufu yo kimisanga internet yo yo kimisanga yo tala bino basala baventure omona badia basala basite na internet eza te hmm. yo bima na internet bafinga eza ingrante moto abaya yo hmm. bato bakumisa bakumisa ta bakomata nde bafinga koko mokolo 60 ans 60 2020 tokomi na 60 ans 2020 banda banda 2020 ozalaka na 40 ans bino bamata ba age te ta moto ata bakanisa bana na ye na sa duki ozo mwana olati na sa duki ozi borsa ya prince olati ozi keza ya mwana mama libabe omela bana poka ta mama akauka ozo tanga misuni oyo mama elongi mabe eloko akoni mama aza tai te moto alokwa nzete liboso nayeba te eloko crayon Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo Lisiba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya Solo, abi Kevin Epanda. Nayebisaki bino YouTube oyo, botikila ngai TV, bozwa na bino parce que makambo ya YouTube oyo, bakolo nango, ba responsable nango, eza ngai leke, leke, chu, leke, leke. Wana mpesi mbote vraiment na ya Papi le roi, ya Papi le roi, Papi formule ya suka carte limité, balobi eh, bilanga ya héros. Ya papi le roi moto ya mbongo aleki na mbongo na kati aza na royaume. Asimbi royaume wana, moto ya mbongo wana. Namoni base bazalaka na ya Papi le Roi, babi José Ndomba, premier ministre Junior Masuku, prêtre babi HP Redo Rossi Lupiku Lupuku, babi rien à dire, baza ya kola, baza ya kokufa. Sans oublier mpe napesi mbote na ya Willy Musheni Etolomo, mon vieux que j'aime beaucoup. Sans oublier Sia Mulex Aigle Noir Motema da Anala Patona mpe David de Lutete Lutete ya ba David, babi soki oyeba moto azalaka na mboka, azalaka mandefu ebele okwa ngai David ya Lutete ya Lutete. Lelo naza na Fivete Mayamba. Abi ayoki, ayoki, abi te référence fo na Congo Liziba. Il faut aloba, faut se déchaîner mpo mama likambo mpe sombele ezali awa mpe na likambo nyonso koyoka bien. Fivete Mayamba, boni? Ouais, Kevin Panda Lekechu. Kongo makasi, abe olobaka na se makasi. Nalobaka la na doganga nde sikoyo nde na omatya parce que tellement nano ebandeli neti kaka ndenge système. Donc bonjour à toi, Kevin Panda Lekechu, coach Ibenge nanga de vidéo ke Fivette Mayamba Mbinga du FM yeyo. Fivette Mayamba, namoni teinture kitoko mpe bien na bio, osaleli climat dans les bons quoi. E biso olinga tshoko mima mikolo ntango bamoi ekini eleki, fo natika na tshoko mpo na bobetanga nabeta mpe tatouage na elongi te. Donc yo nalingi na omwa mikolo teinture ezala nano. Teinture ezala bien. Tosola mwa moke. Tomoni lelo ex président na bino lelo aza na Europe. Oyo tobaki keyaki kokota Europe te. Tomoni dernièrement awa nano badiamo asalaki émission oyo eninganaki, abi kofe kotika kokotaka poto te. Mais tomoni ex patron na yo lelo aza na poto. Tant que yo koloba nini, mwa message na likambo wana? Nalingaka mpena makambo wana vraiment te. Ya motu nanga de kati, donc makambo wana mpena nanga mpena nalinga yango vraiment te. Donc wana kuta etalinga te, wana pene etalinga te. Ya nono badiama, c'est ma sœur chérie. Ayebi nde nasolaka na ye, nde nazalaka na ye, ayebi. Banona badiama baza babase, baza basuti comprendre na badama kokota na orchestre na nono badiama. Patron aza ya 40 ans wana, ovanda na delape kote mwana ya ngiama comprendre. Naza badiama tia oloba wana, ayebi pourquoi azoloba. Boso eso moto ake poto nde ezali nini? Lekejo, yo moko cilisa mokili na Nzambe ezalaka nde moko ya Nzambe, eza ya Nzambe, ya mokili eza ya mokili. Bo oyo Nzambe ela yayaka moto akamwa te. Ye nango ba bon voyage place azali, as'amuse à l'aise, aza calme, aza innocent, c'est ça. Mais comme ça te dérange, dérange. Edérange nga ndedérange nga nde. Biso tozala baproblématique, biso tolukaki makambo, biso toyelaki bamalheur, biso toyaka koluka ye, biso tofundaka ye. Edérange nga ndeni? Moto aza innocent, aza bien, avanda, aza calme, ayebi makambo te. Avanda nde na Paris na biso na Kini, tosufuna moto na uti bambula mbula na mati na moto na ye. Biso nde baproblématique. Comprendre nango moto makambo wana ti comprendre etala. Donc nga mpena nde naza boye, makambo wana mpena ko je te dis, donc esalaka nga ata ni chaud ni froid. Donc elobelaka nga rien, mpo nayebi ke biso so ata mokili oyo toya toka bapassager. Yo okoloba no lelo okende tala justice kutu na Congo, okoki funda moto oza alar te, oza na raison, mais moto alara domino akomi na raison. Moto oza na raison ao ozangila, ozwi tort. Oyeba yango te, oyebi yango te. Aboni. Mais yo sika mo mpe soko mpe fete soki soki ntango ta bacommentaire bato yango, fete alobela mingi makambo ya Mopao po ani Mopao, parce que ye kutu batikaka koyeba te Mopao. Batikaka koyeba ngai wana, bakosi considérer te. Madasa leka aloba dayake, nayebi ye te mpo nalobaka te. Totinda bato balobaka Fivete bayebi yo te. Nga tala lipongi boningisi ye Fivete aluka o Fivete oyo ayebi ke Fivete aluka. Abande nini? Te, natina mambo te. Lekecu aotuna te ke Fivete oyo wapi, ayebi ke Fivete ka Fivete ya Fivete. Lekecu moso mosusu tobeti maso mosusu, tokota na mamoto nango bezo po bapere aza otala. Tikanga vana nga tu balobaka wana. Nga bino na brakadabra, nga koti quartier te na 2011, nauti Dubai, nakoti quartier la te na bino na brakadabra. Naza na brakadabra so na 5 clip momba, naza na album du siècle oyo nga bina bina singa te na bina album oyo ecartonne koleka album tout oyo se bina nsima zéro. Nga bina nango naza bafi ebele balekaka babina awa, bavanda kuna, bazala na bango na ndako na bango kuna, bayebi bango bazala combien na kati. Ye mobali amona te, bovanda te, bosoya te, lo moto obeteleka toleke azalaki mobali nanga. Se oza liboma, se oza liboma. Beta maso mosusu, beta ntina masolo baye nono, ntina masolo mutiopi ya manike mwasi asali kobetela nga so masolo ya orchestre te mpona na ntina nango te. Toyeba mambo eza kobetela masolo orchestre, nga abinaka te. Nga baconsidere nga te, si bemba considération, bolimbisa nga. Bazoleka na batv, bakopesa batémoignage, bazoloba makambo na bango. Est ce que marerem oyo nani nano badema alobaki eza réalité, eza réel? Oh, bongo lere moto aloba makambo oyo eza yango. Est ce que nono bademande aza, aza fille pauvre, nyokwamaka amwasa munde, aza madame ti. A lopango na poto na kina na mapango. Na ba diamant na kasa na na John na ye. Animateur. Na ba diamant ke poto na nona 5. 96 pardon. Na ultimato ba refoulé po boyaka mamba John na ye bingaka na John na nga. Nde bazongisaka ye. Aye pe ki leader pe amemi sese poto. On comprend? Ah. napesa bapesa yo nano oyoka mpo nabota na émission na nga te parce que nakotiela yango oyoka oyoka nano oyoka bato tu balobaka wana bafana kwiti bato bacomprendre vérité mitema ya bato juste osala nga na kati na mabangelo to moto akenda eloko ati mabe nde liwa eh, wana wi osi tosala nga na kati osi tosala nga na kati mpo nakokenda nga mpe dubai osala ata 3 mois oh. navaya na nga mpo nazongi ozwi motu motumba bien kuna non nga aza mona dubai ti obosani ah. yango kasi emekaka manika te kipesa kenda te pourquoi ozoka pa nano banyama parce que nayebi mpasi ya nano amona nga eza motema na nga ase milan babasere na nga bamila japonaise babasere na nga Rose Kamono, Rose Kamono, baba sœur na nga. Rose na première danseuse d'orchestre wana. C'est Rose Kamono. Oyebi yango te danseuse liboso orchestre Rose Kamono. C'est là que ba contredire bango pourquoi. Bo boyeba un jour vérité ebima. Beni Muzika, un mère double, veut dire que Beni Muzika mère double, Beni Kapinga de moi. Soki na comprendre likambo yango bien wana namoni ya babi basusu balingaka Kevin Epandele Ketchu si ya Mulex Aigle Noir motema ana la patrona babi tosolaka na bango bientôt la nzembo ya Nicodème Kokoko ayembeli ya Papi le roi la carte limitée olobi formule ya suka bilanga hero Kokoko Nicodème ayembeli suka na chasseuse ya sombele suka na likambo eke bouger siko vivez ça eshokaka yo ntango omonaka bato bakoloba message wana wapi parmi bato oyo baleka ba eshokaka nga makasi na biso yosakana te ya blague te bamosusu baza wana baotinda bango boloba boye biso toleka babiloko wana loba boye ozongisa boye batindi yo loba boye bamosusu baza wana baza consciente ke surtout ba fille oyo baoloba baodementir yango boa maboma vraiment nde bozwa biso basali bafilme ya porno boyeba yango te nga amona yango oyo oloba wana basala bafilme ya porno oyebi bien mais otia makeyela pamba na tv natanga komona dementir mpo osangeli o te ofuta bie te place oza mpo osali na kino obeta yo loba nani comprendre oloba wana oloba n'importe quoi wana keba eh osala sentiment na mosika osufri na luanda zonga kini ah poso na kini to je m'en fous de cuisse de poulet po cuisse de poulet soki acomprendre ko babiloko nga na oloba te aloba te bango tous baosala sentiment mpona bamona bango ke baodefendre eloko moko boye je m'en fous de ça nga na fivete mama naodefendre na ndenge nanga mpe na olonga ti na suka nga nga oloba mpona ye nono ser na nga Yo basala wani kuna na récent. Basala nini na nini? Basala bato nini kuna bino totuna. Basala bato nini kuna? Totuna. Po fait oza namoni ke oza oza choqué. Nazalaka choqué parce que kati ya motema nga moto ayebi yango eza nga moko. Osala blague te. Eh biloko mosusu ta ndeko totika ko. Nga mona wana émission nga fona loba mona na kata osisa pano te po na tanga mabe pe na oleka, bilasi pe na oleka. Soki oleka nyonso pano. Yo mayele mabe. Loba makambo mosusu. Po bayebi na bango mpe yo kuna te. Je m'en fous. Je m'en fous. So babenga tina nga leka te. Bakola mosusu bazana babino mpo baleka baloba te. Po babi bande oya koloba kama koloba. Nalobaka nalobaka. Ni yango bashoka yo kuna. Eh. Batia na clip. Nakoloba na nga te. Sandra aleka na TV aloba ke ah, bino moko. Ya sa héros yo. Exemple. Ya Sabina ba bibi secret. Eh. Abina ba kadi shokita. Hmm. Abina na ba ba bijoux na pata. O comprendre? Abina na ba nani susu. Baza ebele kuna na poto. Abina ba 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 pachanga. Ba ba bitu ya saba na poto kaka moto atikala na Kinshasa. Aza ta moto abengisaki poto. Te moto atikala ati. Soki alobi yango ba comprendre mpo ani atikala. Oh, tika na vanda nga nalinga ya nanga mingi nalinga oloba te. Ye sanda aza boye, a moto ba sentiment nga na sentimental te. Nga na sentimental te. Comprendre? Bovanda mpe botala mpe ya mo bovandi botala réfléchir. Bovandaka na bovandi na bino boyeke motu moko awuti kuna vi na ye ekoma boye esala boye poali bokendaka esika moko alobi ezalaka parcours ya vie motu moto ayeba yango ezalaka nzambe bisika so nzambe abi oleka te oleka te job anyokama ndeni anyokama ata nini nzambe atikaka asufri bongo mpo ya nini tofinga taka nzambe abeti ebela banyama tu abomi bana tu Eba temps nzambe so alobi olekisi na etape olaka osepesi mokili eganga eganga tika na yo ya na makambo donc bateke ya te so eloko so etangamaki te oleka te ngai abala nazalaka madame ti est ce Est-ce que ndima lelo na vanda boye neti loko lokola manike loko salite aloba nanga koko akala mama 60 ans. Aloba nanga ke na mbeya mbeya. Nga koza mbeya. Ye nanga nakoza mbeya. Euh, Fivette Mayamba. Betela nga masolo to sola manike ko ta solo orchestre te pona loba ngo te. Nayebi ke oloba ngo te mais ndeko nanga mwasi. Toyebi ke yo mpe na GL oyo bobina orchestre moko yo na camarade na copine na privé oyo bobomana makambo te boboma makambo très bien. Mais pourquoi GL chose oyo jamais na émission défendre toujours orchestre oyo bino bowuta. Na solo ya yoka. Ozalaka toujours dans les contraire orchestre. GL anga te. Gel aza Jael lukoki na nsima nga na Fibette Mayamba mwadi. Gel anga te. Nga Jael Jael akuta nga kuna. Ase Jael aza ba chance na ye ba Peut-être ye Jael aza mobali na ye aza Christian Newman na ye. Nga aza mobali ya mobali na nga boya nga ti. Po eh. abali mwasi mosusu aboti ti. Baya kobala nga abala nga 2500 dollars. apesa mama biso apesa nyonso baso tobala na komi na kalamu soki kuna tuni mese mwanda tonton wayango nalobi soki elenga naloba bon tikanga naloba na ngai naloba na ngai badeta te parce que eza sens te mposo na se déchaîne awa nakufa te nazalaka fete bomona nalobi na olamuka moto mpo akanga ngai bakangaka te mposo nabimisa babomba babomba wana eleka eza pene eleka pene ya hiroshima bozo bozinga kota na mambo zobo zobo kota na makambo yango ezwa ye bozo bozinga loba pamba akonfesa na église eti olingi obeta ngai eloko naloba mpe nakoconfesse na micro kende na église pa pasteur pasteur atie loboko asambela esili yo confessa yo nabimisa baseke bimisela yango mona ebeta reto ozali mpe na nzambe te bana poto bocomprendre ke fivete aza mambolo mais tokoba plus na kati tosala ni semaine prochaine semaine oka tosala ni kati biloko masta nanga valérie lito abona loba abi alotenga nzoma abenga biya yanga azala mwa elaka nga akufa te moi je mourrai pas je abiso libala ni ekufa mpona orchestre auta te o papa boni boza kisongisongi epola boye libala ifo mpona orchestre na ndeni ozoyebisaka bakliyo na bakliyo na babiki ayeta bina kuna kuna basalaka bato boye omoteke libala nange ekufa mpo na réputation nakosi tani mabedi ah oui ekosa bongo bako bapeke e nga nde navanda moto ayesanga nga bi mobali nanga mona vanda na epela likango nayesanga bi amoti kokamana na mwa leki tovanda na lemba tobina ye na beleli etele ata oh petit abina na orchestre na tinga biabi eh nga mpe nde na boye nayebi te momi so abino na orchestre wana nga mpena mpo nalingi na ye jamais mais yebi teke nga mona aza wana bibisi avanda na ye grand sœur ya nanga bibisi bibisi epa na erese mokonzi atai veut dire ke ya na ngai oyebi nde tosololaki donc biso mpe aza na ye abali ta nde na bana na ye aboti na nde na copain na ye meza abali te Mais sikoyo lelo tomoni likambo ye sous grave na internet mpe eningisi bato bakolala te mpe bouger oyo ivete ozwi parti pris ya nono badiama yo na manike bozofingana na manike kisi nzoka mpe bijour akokuta no na nzela eza problème alingana kofi te ya christine na kofi simbanga te mpo ayebi nde tosololaka ya kosimbanga te moteka arépondre nga te mokala nde moto arépondre sikoyo likambo oza nino na manike awa oza molili oza mabe tema nanu Tivete mayamba yo manike ningisa na boye libaya Ivete mayamba Ivete mayamba eh. bambo mopende ozoka yo mopende na nga oyo 4 partie nde likolo na ata oyo kamera soki eza monene ata ojana kuta eleki yo faux chéri mama mokolo ya 60 ans na age na yo oza nakita no seke ya gucci mpo aza to madame gucci na telefone mama soki obotaki mwana lokola nga na vie ngo ozala heureuse mpo nayebisa na ya liboso na oyeba no nga fitete nde naza bo yo na ngai nakozala mbeya mbeya mpo na age na yo mpena mama age oyo na internet azala te so ozwi fivete mayamba mwasi mbinga kano na chéri tani mabeli kano na chéri ozwi binese kano na chéri ozwi jael sho karine mokonzi sinte badoli bafille tu kano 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 moto age no ate mpo olia na bandaka bato tu yo finga neti kofinga teta shaka zulu oyo nsambi na nga moto akulaka milinga mama na problème ma beauté mama ye monoko nanga eza nde moko cameraman bina no monoko nanga bina monoko nini Ivete Mayamba, Ivete Mayamba, la, Ivete Mayamba. Eza nde moko. To mosa nzala oyo sope kaka belanga pesanga sombelanga mukala ofinga bato ofinga tenasi mobimba omoni yo nga nga afingaka te ya genre na nga te mama nga na muta bituma nga na muta kuma omoni nga na omona yo mama omoni ye nsuku yo pasi tindaka ata mwana mwa mobali to bapanzela kaka na mwana mwa mobali po oyeba sikoyo grandeur na comprendre question nasala nini na vie tindaka mwana moko ya mobali yo kutu mpe na osimo te na malanga moza ebemba otelema yo na couleur na yo ya nzoto oya lokola moto da formol oya couleur ya mabele baboto eza fo na fin koko etya mascara bino kaka ebembe so batyaka coton na zolo nkela ah. tokufa. Nalobi boye, olati comme nezo tokana, ezo elati yo. To momoso elongi finana finana finana, mwa mokolo baride kati boye, yo bolibima na babia na osala 18 ans na babia, bobana botala bango na trop, bobeta bango, botala bango quand osala 18 ans na babia. Na biso vérité ko Nzambe bakosela moyi makambo. Soki aza vie na nga, ayebisanga wana, yebi no mama akoko ya mokolo te, abalanga Fivete. Omoni nga nde nayina mama ya Prince wana, kuna nayebi te Prince te, nakanga ye na mobali na mbeto na ndako na nga, alala ye, je te dis. Aflaka deli. Aflaka deli. Deli. Oh. Choc oko babe, Nzambe alolaka bakosela moyi makambo. Yo babe asala ba banzembo bande ebanda, oyoka babwakaka ye. Bana kobela. Babwaka, oyoka da libanga. Te. Kombo na ye bobeta to nomba ya bato kanga na moto na azali na vie, azoloba te mpo baza monoko, azali moto ya mbanga, obika mpo daya yango sili so na sika nango akima yo mwasi basoda mama koko tala moto. Abaza sexe mpe kitoko. Vete mayamba. Kata émission, pardon, na biso mama ya biso oza soma na foto. Te, sika nokolasa mama te. Omonaka mama ya biso abotanga na age ya 16 ans na non de sexe. Abi likolo evimba. Au moins président ya bango likolo evimba ka mipende ti. Vete mayamba. Mipende alonga sabato bango. Mayamba. Te zela likolo evimba mpona sika tozomona likolo nalakisa. Yo dobi vete mayamba, c'est tout. Nga aza borsa sika, sika na borsa longo mpena sika ya borsa na suti asio te, nakolakisa nga niki nzoto nanga na TV wana mpe alakisa nga ya ye nga na mutu aseni manike batiakala yoyo so avandi atelemi na te, bomona ofinga manike, ofinga mutu tu na internet, me ngai ofinga nga te, me munoko wana oyo ofingelanga nazwa yo na fino te, na bete na kamoloka munoko mafinika yo aza poche ya bunda. Yo sala nde. Bebemba otelema. Otelema nde. Yo. Kangi ya meka na yo okutani na nzela, ngai meka abi yo nde oza na age na ye, na age na yo azalaki na mituka, azotambola. Madame, nalakisa foto. Namona déjà. Nazali mwasi moto abalanga na mbongo honoranga. Balinga orchestre. Nabala le 29 novembre 2014, nakomi na kala. Mikanda eza mpe tikuna lelo. Soki tokende na bafoto. Non, pas divorce. Mpe na divorce te, ocomprendre? Bien mal acquis. Babalanga na 2500 $, bala uta poto, eyabi na oyo aye atanga tiatia papa na ngai mayemba aza aboma aya azwa amina kenda afutelanga appartement alondaka kati ya 50, natambola na ml ya ngala. Yo bokumba mutuka, obokumba voiture, okangami na kombo ya babi lokwa olati kolema 18 ans na babi bo babi mwana liboso na mwana liboso na age nini ya mibale aza age nini? Bo Prince mama mabe, mwana aza tala mwana boso ata lokwa papa bango moto akota biso bayebi bato oki alongoli alongoli mpe eluka père na ye te, ma bango makambo mabe, aza ndoki ya mama, alingi mwana bénédiction te. Tala mwana soki acomprendre eza mama bango matikelanga vie po partout bazwa te, soki nakobeta mpe coup de te, oyebi yango te. Tikelanga vie, nasala mosala maniko apres makabelo kabelo te, kabelo mobile ezouti Dubai, epesanga ta place mwa mikuse mpo ngai to mile eza cher, akopesa. Mama Gucci. Kasi. Mama Gucci abizo la ofinga succès. Yo kasi nayebisa nga na camarade ya Karine Mokonzi, trois fois baron, oyo abimisa ye aza Medi Karine, oyo abimisa ye, oyo atia esile, oyo apelisa ye suki ayaka na Karine, alongola apesa ye baplante ye. Ta misapi no mabe, oza misapi mabe, makolo mabe, elongi mabe, monoko mabe, nzoto solo, monoko solo. Journaliste ayokaki somo jour wana mpena omona epasa monoko solo amaniki oka mpena solo monoko maniki mapeka solo ta mwa lisoko alokwa motema ngwi, tala mwa nsima lokwa fufu. Yo kimisanga internet, yo yo kimisanga yo. Tala bino basala baventure omona badia basala basika internet eza te. Yo bima na internet bafinga te, eza ingrate, moto abaya yo, bato bakumisa bakumisa te, bakomata nde bafinga koko mokolo 60 ans, 60 2020, tokomi na 60 ans 2020, bato banda 2000 ozalaka na 40 ans, bino bamatisa ba age te. Nga na 33 ans, 86. Eh, mais nzoto noko ya 40, mais oza na mwa. Moluba mongala mbuza mabe te, ye sikoyo etumaka sikoyo mbuza mabe mpesa guerre na front. Yo angene mokolo. Yo angene. Ngai. Je pas ne mwa moke. Eh, nga azalaka mokolo, nga na yaya, nga na boye na na yaya. Bona mama emini mokolo. Nani ye aza na 29, nga na 33, na mokolo ti oyoka te kasi. Abandika abiki ozolanda succès na ye, yango oluka oyeba na nsima na ye. Nazalaka na bino équipe, nga na équipe nationale, nazalaka na bino, nazalaka Karine mokolo, nazalaka Lekechu. So manike nga azalaki eloko otalinga orépondre nga te, manike répondre nga esenge nga bio moto répondre nga moto asuccès mpo na mona masala Karine mokolo, bato tu bafinga wana ye moto orépondre suivete. Ozali na makambo na yo. Ah oui. Nono badiamant. Oui oui. Moto oyo Alex Fivette ayebi na yo, natangi nkombo na yo. Ah, oyebi no nga te. Eh yaya. Mpo na mona eh, mo Jali Fivette, eh Jali, eh. Ye na pesa makambo te ata fingi. Asuti, sikoyo yo oko répondre nga seri nazali. Décision nyonso ozweli mpo na mama koko wana. Mama koko. Omoni nga na yo, faut tokutana kaka place moko bato baza te, kaka oloba trop. Nga bitumba nde ya mosala na nga, koloba ya makambo na nga. Omoni yo nde soa monoko oloba, sikoyo nga monoko oloba ya makambo na nga te. Na nga ofinga to te parce que kofinga nga na ekitisa valeur ya bato. Po okoma na monde oza na eso kita talo kita valeur. On a pas ma montre. Mama Gucci. Ake Dubai. Tumbu tumbu. Ozoke Mama bana no finga bato. Eh. Ata kipesa kenda te bamemela. Abotama poto. Ha? Abi abotama poto. Ba série ya nini na ndako ba flama lelo ndako koma mora mususu bosa ndako tazalaka. Bo fana lelo ba botama poto ba shikina muzika botama poto. Banda bana ofinga so bilubumbashi parce lubumbashi eza avion mpo ofuta billet ata kimpese ata kasangulu akenda te bato botindaka finga bato betaki mabo mpo kabele bilamba ko bakamada manike boyozwa mama mobima na yo toboyi na biso esakoli boya kozwa ye koko tika biso bafille tranquille pardon manike na leso na latso na boko napesi yo shida mpe abimi napesi yo meme 50 dollars ozoluka moto matolo moi eme kotambola manike nga na danse libongo motu bakata yo kosana ta moto ata bakanisa bana na ye na sa drink ozwi kaso mwana olati ta sa drink ozwi borso ya prince olati okosi eza ya mwana mama libabe yo amela bana poka ta mama akauka oyo azanga misuni oyo mama elongi mabe eloko akoni mama aza tai te moto alakwa nzete liboso nsima yebana te oyo kwa crayon ta tika na tuneka mito émission yo oza te kitoko mama ozo kitoko Ivete Mayamba, Ivete Mayamba, Ivete Mayamba. Moi, dédicace à toi, Ah oui. Ivete Mayamba, Ivete Mayamba, kikeke, Ivete Mayamba, kaka. Ivete Mayamba, kikeke, Ivete Mayamba, kikeke, Ivete Mayamba. Lavanda na ngai. Ye. Ofbeti sala si babeti ngai donc veut dire que ombuza mabe babike mwana soda soda mwana lio azali mwana koya aza nko ngai na boye oloba mingi te aloba to émission eleki tosala ata mwa genre po totuka po kandi ya makasi andike moka ndenge répondre nga se kotya nga oba émission tosala lelo émission ya suka tout non ça so émission ya dédicace mama naloba boye So na tourner na bed na tourner na business na tourner na jazz mutu tout le émission na suka. Eh. Non, en tout cas, faut répondre maman te pour abibisela makambo aza manche. Mouche. Lâche. Mouche to mouche. Asitoche. Mama zoba zoba. On va français parler écrit au commentaire. Yo loba français. Zwa mikanda ba na nga baloba français. Yo mekana. Binga ki budansa na bango français lo te chez moi. Mais kata ndambu. Eh ya nini? Il fait ça va? Eh ya nini na mata ba avion? Nakomaka na remplir formulaire na mata naki nazwi visa nazwi passeport nga moko sala nga. Oyebi otanga no? Moi toucha sage. Tanga ouais, ozali tangi naka bakombo bato bazala na. Papi le roi formule ya suka. Carte ozuna, une carte limitée. Bilanga ya yo. Prêtre. HP Redo. Rosie Lupu, Lupuki, Joli Kabelo, Sia Mulex, Aigle Noir, Kabongo Kasongo veut dire Idie, Idie? Ouais. Oh non. Edi Ngoy et Momo. Ah, Edi Ngoy et Momo. Oh, Diogo, je te salue. Gastino. Gastino Mangala. Gastino Mangala, Chichi Chibola Chibola Ske, Tabita Elanga. Willy Moucheni prêtre. Veut dire que Willy Moucheni akangisa koma boye, Willy Moucheni otalisa bana tube. Merci Otali maman. babi ate vie. Babi kombo yango vraiment nyonso ba CP na lekechu oboka te. Ah, non, eh, non, te. Voilà. Ya mimi la japonaise ya nga moko ya na kidaya makambo nde ezalaka na ba diamant veut dire babika na ba diamant madame. Alinga fort. Ah, mais, da da non non ba diamant, mwasi ya mbongo, mwasi ya possibilité oza bozi. Ah, mwasi ya mundele kwa Chichi Chibola. Ah, da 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 non non ba Non, non, ba diamant. Da Chichi Chibola, da Myriam Mokonzi. So oza mwasi ya moto kobenga da. Oza na possibilité to kobenga da. Da grâce à grâce à madame. Asemile Claudine Bolubu veut dire ya na nga na Londres, asemile na beta lingu finga te, asemile baka malembe. Ya ya nayoki. Merci na tout olinga te. Te Nicolas Mayaz ma copine veut dire que babi Nicolas Mayaz ma copine depuis ya Maggie Senga autrement dire hein, Maggie Manda. Manda, merci. Attends si yaya Na nga moko Nasi Mukita Beduki abi camarade ya ya Magi donc Nasi Mukita depuis Paris. Merci Yvette Mayamba. Merci à tout linga Kevin Epanda Lekechu bana tout ya monde bana tout ya pardon le mabi déjà Kevin Epanda. Abonnez-vous dans ma chaîne privée euh, Leke TV officielle. Lekechu na tinde ni manike otemba pembe. Tozo ngelango toya totanga ba griffe. Merci à tout linga Kevin Epanda Lekechu déjà bana tout babi euh, formidable oya wenge musique à maison mère oya titile na nzembo ya kokoko oyo ya Nicodème ayembeli ya Papi le roi suka na nzembo mama likambo bi wana royaume oyo alobi Yvette Mayamba Yvette Mayamba Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.